maloba na yo eza lokola mvula oyo ekokwea na se ekozongaka te yo kimesala mosala awa na se na moi bilaka na yo ekobebaka te oyoyoyo pesinga nanya botolanga yo mokolo baki tokolekaka ti moko tokozika te botobombami na yo yo mokolo baki maloba na yo eza lokola mvula oyo ekokwea na se ekozongaka te yo kimesala mosala awa na se na moi bilaka na yo ekobebaka te oyoyoyo pesinga nanya botolanga yo mokolo baki tokolekaka ti moko tokozika te botobombami na yo yo mokolo baki maloba na yo eza lokola mvula oyo ekokwea na se ekozongaka te yo kimesala mosala awa na se na moi bilaka na yo ekobebaka te oyoyoyo pesinga nanya botolanga yo mokolo baki tokolekaka ti moko tokozika te botobombami na yo yo mokolo baki maloba na yo eza lokola mvula oyo ekokwea na se ekozongaka te yo kimesala mosala awa na se na moi bilaka na yo ekobebaka te oyoyoyo pesinga nanya botolanga yo mokolo baki tokolekaka ti moko tokozika te botobombami na yo yo mokolo baki maloba na yo eza lokola mvula oyo ekokwea na se ekozongaka te yo kimesala mosala awa na se na moi bilaka na yo
ekobebaka te oyoyoyo pesinga nanya botolanga yo mokolo baki tokolekaka tina moko. Shalom, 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 peuple de Dieu, shalom, corps du Christ, partout dans les 5 continents. Tozo pambola libota na Nzambe, po na Nzambe aza malamu. Nzambe na biso aza au rendez-vous, yango tozo pambola présence na ye na kati ya site na biso Fura TV Network. To pamboli présence à Treasure Saint-Esprit. Oyo alongoli biso ba Manchester Black Ben abate biso na ba motorway tito yoko koma katne sika rien que pour la gloire de Dieu. Yango wana to pesi Nzambe wana tout d'abord merci pour na nyoso azo salela biso. Na pesi pe Nzambe wana susu merci mingi pour na papa Hervé Vika, le boss de Fura TV Network. Et na pamboli pe ndeko oyo tuzui tona yo ya kovanda liboso ya écran to na YouTube pona kolanda nini o Nzambe atie kati na biso biso toza kaka bana bitinda ya Nzambe tozo salela kaka Matthieu 28 19 à 20 wapi Bible lobi allez faites de toutes les nations mes disciples yango eza musala biso tozo sala et na pamboli penza Nzambe lisusu na papa Raph qui est mon époux na grâce au Nzambe asala ya ko comprendre que et Seigneur na loba musala na Nzambe tout le temps zavana pona ko appuyer nga. Merci na bino so corps du Christ. Merci l'église si merci maman Émilie Kayumba pour votre présence. Nazo senga na bandeko offrande na bino ka ndebo koti to sa ka nde to salaka. Ba mes stratège. To salaka ko koti o liker o koti na ba groupe o bandi ko partager pour la gloire de Dieu. Merci Bemba le Nyonso. Vous êtes déjà en ligne. Merci Pasteur Guy pour notre soutien à Bino depuis Kinshasa. To partager. Naza Kozela Bino. Merci Maman Dina Mungongo Kikala, la femme de notre papa apôtre Dani Mungongo depuis Londres DM5 TV. On est ensemble. To partager bien aimé. Pour la gloire de Dieu, nazana posa ba like na bino to mata. Tala maman Karine nazo loba, mais azana ba phone belé azako partager parce que mutu moko ka soka biki na laska na nzela na yo, ndeko yo koyeba na kopambwama. Ndeko moko soka ke pambwama kuna na Kasai, yo koyeba na kopambwama. Pena linko yebisa bandeko, peut-être lelo kokoko luka biso diable azaka pona ko bundisa meto banga yete parce que nzamba yebisa ki biso, soki Jésus Christ ye moko ba nyokola ki biso peto ko nyokola ye. Fura TV Network est bloqué. Page One Fura Network est bloqué. Donc ma caméra c'est bloqué. Tu perdre ma friend. Yango to salut nuit page. Fura TV live. Soko moni anweza kaka Fura TV ya papa Hervé Vika. En tout cas, abonnez-vous. Banda ko partager. Ko tapo na lokumu na Nzambe. Pour ceux qui ont s'abonner et resala bien Olanda la stratège. Baba abonné nous sur la page don de Caritas. Bolanda biso kuna tozaka kapona kolobatina na Nzambe. Vraiment Nzamba zo lokumu parce que Satan azo zo peza ba makamna ye yango azo luka ko meka ko bebi sa mère. Akoko bebi sa page mais bebi sa mon côté pour maloba sika Nzamba banda ko révéler biso nyos. Alors tozana émission na biso Abakouk. Pourquoi na lobaka Abakouk bino moko boto bi na Bible ndenge balobi zala toujours na poste. Ata ezako wumela yo zala wana. Nebi problème noza na ngona poko alelo te. Nebi problème ni toza na ngona tongo alelo. Oza na sa quoi et ma emi se tanga oza ko se poser ba question pourquoi. Ngala ina yebi sonzamba za parce que na yo. Parce que na poko alelo bien aimé to kozala vraiment édifié. Parce que présence du Saint-Esprit ezakati na biso. Merci maman Nelly Fatouma. Coach Goldenman, merci pour votre soutien. Bon partager ngana yebi mutu moko kobika. Parce que Nzambe ana ko sakate, ayebi pourquoi alongoli biso parmi bakufi apesi biso pema wana tozolo bakaka pona ye. Qui suis-je maman Kari, je sais pas parler. Mais parler du Saint-Esprit, nde naza ko loba parce que kaka nazali canal on Nzamba utiliser tout comme lobby akokipe ko utiliser parce que c'est encore possible. Alors sans plus tarder maman Kari Nembale la stratège aza yé mon côté na plateau. Waouh. Nazane lombe mwasi. Nga na benga kaye maman protocole d'état. Na benga kaye maman gentillesse, la stratège. Azali pe moko ya mwasi oyo atsunga ka fondation don de Caritas. Aza pe lina ba partenaire. Donc aza ebele ponanga.
mais nzambe na calcul na ye atalaki nga na ye kaka na ndenge protocole te wana na yaka na église sisisi ayambaka pesa anga place na vandi nzambe atalisi nga ye kaka te na ndenge ke aza partenaire kati na fondation kati na ye biloko ezali yango lokola nzambe wana apermetaka ngai naza na nga kaka la stratège naza kaka mwana bitinda ya nzambe nayokaki ye na kati église sisisi mama aza kopasola bible nabombi sujet epe na kati na betando nalandaki ye quelque part azalaki accompagné na mama na bango pasteur Émilie Kayumba la femme de révérend pasteur Jean-Claude Kayumba donc mama fongolaki liloba nzambe na badimension moko nga na bino mama Claudine Mosengo Mokoko depuis France wana bazali ba partenaire ya Miroir émission wapi papa Rafu azaka na biso chaque samedi na 21h depuis France. Merci pour la présence na bino Nanam Polo, merci pour la présence na bino pour partager vidéo pour lelo c'est encore possible vraiment na kosenga na régie papa Hervé Vika Fura TV Faya Yonde Solution okoki ko balancer biso poto yamba invité na biso na poko lelo azako shine babi Fura TV nde kongalisa na engaliseli na ye na Saint-Esprit na ba caméra en tout cas trop lobate tozo koyamba vraiment invité na biso partager vidéo pour inviter na biso sa ko kota ye moko ko se présenter na ba question zenga mais ba réponse ezeye nga naza kaka wana poto loba na yokaki ce qu'on a boyi kozala ingrate na landie pas pasteur Jean-Claude Kayumba na landie pas maman Émilie na bi maman pardon biso pe tolingi tozala bénéficier na nzela baku na Fura TV monde entier baya bayoka nini o nzambe atie kati na mosali na ye mama Fifi Malila. Shalom mama Fifi Malila. Shalom maman, shalom. Nazana esengo mingi ya koyamba yo na plateau na biso na émission Abakuk. Ngapi nazana esengo. Koki omatia biso mo volume wana mwa mukie. Ngapi nazana esengo ya ozala na kati ya Fura na kumisi nzambe parce que nyonso esalamaka avant biso toyeba nzambe déjà yebaka ayebaki déjà mokolo lelo. Kumisi kaka po nyonso eza mabongisi na ye que toute la gloire soit rendue à Dieu. Alléluia. Toute la gloire soit rendue à Dieu. Bonne santé maman nanga tozo solo là biso vraiment awa na Bakuk zala poser et ça first time na aya na kati émission Bakuk donc to solo malembe poto ça la bénéficier ni loko nzamba tie kati na yo bonne santé bien ça va nzamba zo batela ndeka omoni siko soki to yambi yo to yebi kozana bana to yebi ozana église soki kozana église te to yebi te to kolinga yo moko yeba ko présenter maman Fifi Malila azali nani. Ngai nauti na église CCC Charismatic Church of Christ où kambami na pasteur Jean-Claude Kayumba et puis na pasteur Kalex Kalo na maman Émilie Kayumba. Donc ngai komona ngai Fifi Malila nazali protocole na église ya Charismatic Church. Nazali maman ya 4 enfants. Wow. Et voilà. Ok, toyoki maman Fifi Malila alobi ya outi église Charismatic Church of Christ. Wa pepa ye kamba mi na pasteur na ye papa Kalex to pesimbote maman Karine Kalo bana sisi nyonso nazo mona penza tableau eza vraiment awa vraiment full pour la servante de Dieu. Maman alobi na biso azaba na 4 yes maman to kutel no awa biso na émission na Bakuk na linga penza kozonga mwana na base neto lobaka na fondation pona koyeba mama Fifi auta wapi. Mama Fifi abimaka na libota moko orpheline, mama Fifi abota mandenge nini amona ba parents to amona to koki ko parler biso sur yo place nini yo botami et ko sepelisa biso poto ba na kokoma na makambo mosusu. À vous la parole. Na botami na Congo. Maman biso aboti biso 5, nga moko mwana mwasi naza na 4 frères. Wow. Mais na koli pas il y a grand-père Nangai, paix à son âme, le général Malila. Wow. Donc voilà.
Ok, toyoki mama lobi akoli epai ya koko na ye, akoli kuna na Afrique, mama limbisa biso tolinga toyeba mwa commune esala bien ndenge mission nange ekendaka. Po oyoka nga na yebeli olia mosu na mbinzo okoza no muta maluku. Toyoka ngo pa na yo, tozosolola na biso. Bon, na botami na limité na avenir révolution, mais na koli na ma campagne na avenir ma campagne. Ok. Siko kokola maman Fifi Malila ezalaki ndeni moi qui songi maman Fifi azalaki timide to maman Fifi azalaki moi brutal pour la stratège to bio ke tout na ye bon on ça jamais combat timidité pa na ye wana ezanzambe ne mtasala ngai siko to yeba pa na yo okola ndenge ni na famille ozaki mwana moko lobaka to lobate po nga na yeba ko se retrouver te po na mona ko kozalaka quiet yango na yeba yo moko parler biso to yeba vraiment origine ya maman Fifi. Bon, nazaki nanka mwana neti bana nyonso, mais nayebi ki bazako benga Fifi maloba. Donc ça veut dire que nazako loba moi mingi. Wow. Yesu aza malamu Fifi maloba. Ça veut dire nazako loba moi mingi, mais nakoli na famille moko o ezaki un peu na makamwa nzambe, donc nakoli na kati ya catholique, donc na botami na kati ya catholique, donc na botami na kuti catholique na kati, donc nakoli na kati ya kosambela na catholique, donc na continuer na beta disolo kontina suka. Ya kende mama tan epesa mama. Donc na komi na 22 ans, grand frère na ngai namona ika na ba 5 heures abimaka kindaka abimaka kindaka jour musu na yo tu na yo kindaka wa pa bisinga kindaka église na 5 heures donc wana biso sonda ko moto za catholique donc azo kin église en cachette alors kin église en cachette donc tozo sambela na ye tozo sambela pa jour musu bisinga biyaka o accompagner nga na 5 heures wana o monesika na kindaka ayo memangai na église pentecôtiste de ma campagne na venir ring ameminga kuna na 5 heures du matin. Alors prière ezalaki et puis na sepela qui façon dengue prière on a mona qui c'était différent et puis na yo tikala na yambi Yesu ali na zui baptême na 97 et puis na continuer na maman Nzambe na ndenge na ye poto na kobi na ngokaka. Ok, donc cela veut dire que maman Fifi yambi Nzambe na Afrique. Na Afrique. Ok, c'est arrivé comment? Yo ya mbinza en Afrique biso te okuta no na poto awa ponga na ebeli yo na kati église so na ebeli ki na mutualité ngala ba to ebani na muziki mais na ebani na kati église. OK, tant lobi yaya ayambisa ki yo Nzambe o biso biso za mère de 4 enfants na omona bana moko boye bingambe so 4 enfants ngo o lobi biso za na combien de garçons combien de filles poto eba na okende na moi liso na biso ndenge ngala lingela to kende poto eba peza mama Fifi Malila. Bon, naza na 3 garçons et puis naza na fille moko. OK. Bango no surtout babotami awa. Ya liboso abotami na Congo, le reste babotami. Siko koko bete biso na moi parcours wana tendingo lobi abotami na Congo o misat babotami ki a. Donc cela veut dire maman Fifi Malila abalaki na Congo, to maman Fifi Malila abalaki awa. To ke nan moi na ndenga CCC poto yebaki maman Fifi ndeto ko yeba kokoto tozaka na aéroport. OK, bon, na balaki na Congo nde balobaka et pas baboti, mais na botaki avant le mariage. OK. Na botaki nazaki na 19 ans. Na botaki moi na 19 ans, mais na kutana na papa ya bana na ngai nazalaki na 15 ans. Wow. Na 15 ans et puis tovandi na 17 ans. Na 17 ans na eko ko bota. Na eko bota et puis voilà. To continuer na nkaka bongo ti aye ko komona que c'était bon abala aye ko bala ngai na Congo après na eko ya na poto et puis to eko sala mariage religieux na France et puis to continuer ko bota bano batikali. Gloire à Jésus, toi qui parcours ya maman na biso Fifi Malila, ne miso na biso bakuk to kenda bongo. Maman okolimbi sa so tozo tuna parce que ngana linga bongo. Po moni tando o tozo landa, ezana batu ebele. O mona maman Fifi ya koloba boponga na la stratège. Na na mukili mobimba na ba chinois oyo yoka maman Karine. Ya ebisi biso kuna bande ko sambela boy. Tende na bande ko sambela mais biso to yebi ya botaka. Yango moni na lingina tu na boyoki alobi ke akuta na kala mobali ne na âge 15 ans et papa ye abala ye tout complet aboti bana na ye wana nyonso tu yango to pamboli Nzambe siko biso kuna vraiment tozo kende ka pona ko lekisa o comprendre ko mama boza ensemble na papa to oza ensemble te na papa te toza ensemble te. OK, mama ebisi biso baza ensemble te na papa
Ce que maman koko betela biso non te comment c'est arrivé que ozana papa te petit to ko ma poto kota na makamu kitoko place nga na kangeli la kiyo koyo ko so pasola ndeke okende na biso mwa mukili likolo. Bon na olobaka na mukuse ezali manque ya ezana okaka manque ya na ko loba onde nini ya âge ezalaki mukie parce que na 15 ans déjà oyebisi biso omona koti na ndako libala nazaki na 22 ans 22 23 ans nazali na kati ya ndako libala moni kozanga expérience ya vie kozanga pe koyoka moni parce que tangu nyungu ekotaka bato bayaka toujours ko intervenir famille ko intervenir peut-être ba camarade ba ko intervenir ba pasteur na ba ko intervenir mais c'est juste kozanga koyoka kozanga sagesse kozanga koyeba ko bâtir donc esali ke tokomi esika tokomi na manque expérience voilà. Donc cela veut dire yo kataki contrat na obenga te ke na kataki contrat parce que nazaki na manque de connaissance. OK. Donc mariage est un contrat. Te za contrat te mariage. Parce que nazo ko ya mukili mo ngana eto katana na biso contrat ngana yango moni na ina tu na to expliquer biso na yango na tuni question na ngai te eza institution divine eza contraté mariage etikala jamais ozala contrat. Merci maman nzambe ya pambola yo maman expliquer biso vraiment o ezalaki mama fifi malila peut-être yo ko tala olobi ba question nga kenda bongo parce que nzambe mutapese vision oyo to yo ki yende nga yebisi biso mena biso mo beaucoup na biso mama nga na yebi mena ke oza ko travailler na kati église si mo beaucoup onga na bengelelo na kati mama na landa kiyo ozaki ko parler biso thème moko kitoko histoire ya Rahab. Donc ne ko landa osusu ne tando na monio quelque part mama niveau au matisa ki nzete wow na lobi wow mama fifi azaka na protocole te mama fifi kati na yende babinge fifi maloba nzamba utilisera mutukane loko zaki na onenga tuna ki Moïse ozana nini abije le bateau lobi beta abeta ki donc yo pe lokola babenga ka yo fifi maloba donc maloba na nzamba eko transférer ngonde au senti yo peza na maman yo na mama mili mpanzi na yo donc obanga ite expliquer biso na atmosphère on eza inde nini bisika ngane na eko découvrir yo pona benga o lelo to bana ko pamba mananzela ya message wana ya Rahab mame milia yebi nazaki na kobanga so na bina banga kite na kosi nazaki na kobanga na niveau moko akutu na olenga te kuna nazaki ya kolenga makasi mais nzambe ndinga saka makamu na ye ye moko ayebi ndenge nya memela ye makamu na ye na nde tokoma kesika tokonanga mo pe na yebi te tokoma kyola ndeni donc wane ya mabongisa nkolo. Alléluia. Bien aimé za mabongisa nkolo tem na biso na poko lelo tozolobela c'est encore possible. Wow, pourquoi on a dit c'est encore possible pour niveau on a yoka qui est na oreille physique mais na yoka qui na oreille spirituelle. Maman tellement la histoire à moi soit na Rahab. Bible bengi Rahab la prostituée. Surtout qui na oli kolona linga la Rahab moi si ndumba. Ndumba ne zanga ina yote mututo tiango. Mais Bible ni mute confirmer biso que la femme prostituée. Donc na linga kaye pongai maman Karina za jara ba Rahab. Donc Dieu l'a m'a transformé. Yango na sepela ki niveau na yebisa ki osko na oti que le mois temps o yebisa biso penza pourquoi o choisi kaka histoire wana Rahab et Rahab wana impacta ki nini na vie na yo po oyeba na ko fongola biso à vous la parole totike yo maloba omboka ya yo sakana na yes ça madame oyebi bana na biso na église bazolobela thème moko boye balobi je suis un survivant. Alléluia. Donc, mon Rahab, baba survivante. Mon netio maman Karine, ola survivante. Alléluia. Donc, parce que Dieu t'a gardé ou bien Dieu l'avait gardé, juste pour être une survivante, une preuve vivante que Dieu existe. Cette femme n'a pas sepeli parce que son histoire, esa histoire moko, ce que tangango na habité, ezo sentir que ezo kota yo na kati anzoto et puis ozako se retrouver na kati. Alléluia. D'une
manière d'une autre yo kotala te po balobi ndumba mais soko koti na mozindo alikambo okomi kuta na kati wana oko se retrouver pe ke yo pozali parce que tant balobi prostituée balobi rejet tant balobi prostituée balobi abandon tant balobi prostituée donc ba mono mutankele muta salité mutu moko batu batala kate na vie donc ça c'est rarable ba benge pe na Bible bien là on a linga po Bible nde benga rarable la prostituée donc ba bosani ata côté monte po nzamba zo yeba référence na la prostituée zo ba ke passer na ebisika uta ndako a uta famille o ya uta donc l'histoire c'est il y a moi si oyo ezana Josué 2:24 o akozala intéressé na bato bazo koma boko mela biso please po mutu moko akoki koluka atanga yango donc moi si oyo histoire na ezali azalaki ndumba azalaki na mwanda kuna ye na entrer jusqu'à ya ville est-ce qu'il y a mi vendre ça sala moi place na ye oyo ye asalaka business na ye peut-être pour na ye ezalaki azoki coin na ye stratégique pour na business mais ayeba kite ke place wana ezalaki ne plan stratégique pour na ye moko élévation pe lobiko ya libota na ye ye na mutu na ye je pense pas qu'il y a kanisa qui ombomela ba plan ya nzambe ezalaki plan stratégique pour na délivrance na ye moko moi si on a ayaki koyamba basali na nzambe ayambi basali na nzambe na kati ya ndaku na ye abombi bango pe a protéger bango comme na lobaki mbala sima na lobi ngana yo ndeni to yambela basali na nzambe ngana yo comment on reçoit les hommes de Dieu balobi Bible dit que cette femme ayamba ki bango avec bienveillance donc ça veut dire que akia ki bango très bien yango il faut ko yeba ko yamba ka batu parce que muto akobikisa yo oyebite muto yo akozwa yo a changer bon moina yo oyebite ko néglige ka mutu te yamba ka mutu malamu yamba mutu na motema na o mobimba moi so azwa ki basali na nzamba yambi bango masuka ki wana te mama kari tango yambi bango na ndaku na ye bata songi bandaka la ibana na Bible mama ibana na Bible makarine mutu amemi pour et par roi ake koloba prostituée a bombi batu mi balé na kati ya ndaku ba option prostituée na bombi bango na kati ya ndaku batindi roi ebisi mutu ana yo kende ko luka ye na kati ya ndaku bimisela nga batu wana baye babeti ba ebisi ba bimisa bato yo zaki na ndaku baza na ndaku na donc bato wana baye pa prostituée abimisa batu wana comme na ndaku na ye pe bayebike comme bango pe bayebike na ndaku na ye bayebike awa wande to zabwe bayebike na ndaku o batu bakotaka na bango kaka babimaka tikane na permission mama na pe misai pourquoi selon et salanga bien donc Rahab wana ozo bana biso azai prostituée na Jéricho siko ba espion na bango bauti na Israël ba na Jéricho ba skoko espionner mama fifi bitika na to beta nan utki nzamba mystique amen comment nzamba koko tika penza batu na mboka wana ba église ezalaki batu ne makamnyo sunde ezaka na mokili ezalelaki nango ba bazalaki bato batsaka bilanga bazalaki bato bakataka mbila soki bani bato bazalaki ne mokili tambola donc nzambe na calcul ne mais a préféré ka ba espion ba ko bomba na kati ya kaka pa na ya pona ikaka ye bako pepe bokati mbila ok siko no ngana yebisa ndeko zo landa nga kende mama fifi o fongola biso ponga na yoka ki et na koyoka na bi donc c'est encore possible moi si mon copé a saisir opportunité au Rahab azwaki po balatisa yo identité moko ndumba balatisa yo humilité oyekutu femme divorcée est-ce que yako ki côté ya mais yebi cause de divorce té oyele la batu pe likolo na moto lobaki le mariage est une institution mais le mariage n'est pas une obligation donc moi si oyo Rahab abombi ba espion ndenge maman za côté ya biso yeke Bible mtelobi abina Josué 2:24 tanga histoire et moi si ondumba ayambi batu na kati ndako maman yo pe ozandumba mokile latisa yo makambo mabe makambo ebele nyonso mbino balatisa yo yango tozotia mwa mungwa na soko tika siko mama afongola olobi na biso siko basoda ya Israël soki Israël ba Israélite baye koluka ye fongola biso na nkoto wana baye kokuta na ndumba baye kokuta na ndumba allez come on mama abimisa bango moi c'est ndumba pe ayebisi bango bibaza isusu ate bazalaki awa mais baza lisusu te et pourtant baza na ndako abombi bango abombi bango na batol bakine kovanda kuna awangani abi baza te basi babima bakei comme
na vie to sous-estimera mutu te. Alléluia. Comme basi bayebaki ke batnda kuna yewana muta vanda kate. Mibali bayaka bakendaka ndumba. Muta ko vanda wana azate bayaka kaka bakei. Omoni ba sous-estima ki ye. OK, ya avait compris que mukoloana ya yambaki mibali neti mibali nyonso. Alléluia. Mukoloana ayambaki mibale spécial. Omoni ya yambaki te bayaka bakei. Ayambaki te bayaka bakei même mukoloana ayambaki ba o ba changeaka vie ya bato. Ba o bayaka so baye na vie na o ba memi lipamboli. Nde batu ya yambaki mukoloana. Alléluia. Ozomona bakei. Mais maman wana une femme stratège une femme très intelligente. Yes. Une femme qui a des stratégies. Donc malgré kindumba na ye. Maman oyeba tumsu basala kindumba musu basala kindumba na kapo na famille bon sa famille na ye. Musu nzala. Mutu musu basala kindumba awasa kindumba pa futela ndeko ne classe. Mutu musu basala kindumba pa futela mwana e classe. Ozomona. Donc yango to jijaka te. Amen. To jijaka te. Alléluia. Ozomona parce que motema mwasi wana nzambe kama mutayebaki. Soka lelaka na butu nzambe na lembi papa sunga papa mutazala kite na chambre na ye soki na chambre soki na salon kaka ye moko mutayebi makambo za oleli pa nzambe. Pourquoi Dieu l'a choisi? Pourquoi Dieu l'avait choisi? Alléluia. Comme ozomona nzambe atalaka motema mutu. Nzambe atalaka nanyo azoloba ke ngana tika lisumu. Soka zali kolela bi Seigneur, j'en peux plus. Seigneur aide-moi. Nani azalaki mutu te. Tant que dans la chambre biso moka tolela ka maman yoka moko zolela yona nzambe nde bozoyoka peut-être se disait que Seigneur aide-moi j'en peux plus nzambe mukoni no bimisa ngana libota la ngai na kata makambo na kata libota ngo peto ebite bazaki ndenge nini miyibi bazaki na kati libota ngo ezaki ya modèle nini parce que so libota na ezaki malamu ye kaka ne mutaza osaki ndumba anga lobaka za sauver ye moko pourquoi le bail kena za la sauver ngai na libota nanga. Alléluia. Maman tika na etopema bien aimé na oki maman fongole loko moko matinga yi alobi mwasi oyo azai kosaki ndumba ndeko situation moko leka nango bino bata ba critique bino bato bomonika mutu na réseaux sociaux moko bandi ko détailler po koti kacha mutu et mwasi ona maman abande ko kende ndenge maman zote ya biso ndenge biso 224 zotel sa biso histoire rayable asa ko luka to ebite ta mususu famille ba yiba bango biloko nyonso ba papa ta mususu ba kufa batikala ba orpheline ya boyi baleki ne basa kindumba lobinga na payer pour casser pour na biki salibota na ngai mais tala moi ça le lenga boye bien aimé pourquoi nzambe wana aponi kaka ye yango moni ndeko tolobaki ko mususu ke serpent akoma prudent à cause de biloko oyo donc yo fongola biso bongo to yeba susko yebisa batu ndeko sala branché ngana yeba mutu moka zo pensa pinzoli na minute oyo nazo yeba mwasi moka zo saisir gloire à deuxième temple car c'est encore possible oyeba na ko récupérer la gloire ya deuxième temple lo lenge raya ba yeba ki na ko kende maman avancez oyebi maman Karine. Alléluia. Moi, si au rarabe la prostituée, il y a aussi sa communauté dans souka. Amen. Rarabe la prostituée. Moi, si oyo. Dans la linga la kutu muteza isu na ba isu eza isu mwa deep ne ba dans mo zindoko rarabe ndumba ubebula wayo ne ba lobaka ne kombo na epenza yango wana mwasi oyo ayokaki ba lobela ki makamwa nzambe donc ça veut dire mwasi wana tango ayoki bi nzambe wana afungola ki mai ne bale kati batu balekaki comme Bible lobi la foi vient de ce qu'on attend. Ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Ya yoka ki na eka ka babeti lisolo ya nzambe. Ya saisi ya kangi ya vandi nango. Tango moni bato yo ba uta ki na kati ya makambo nzamba sala ki ya minene. A saisir. Abi bato onde bango yo balali na ndako nanga. Ngana otika bango boyeke. Na otika bango te babima na ndako nanga. Alandi tala mwasi atimba. Mwasi moko réveillé. Mwasi moko amona clair. Alobi ngai ana otika bango ba keboete. Ngai nazo kende na ke kotuna bango bolobi likamo nini po na ngai asukisi pete po na ye lisusu asangisi na libota na ye. Alléluia. Bango pe bayebisi so mama soki mwasi atunaki basali na nzambe te soki abatelaki kimia ndenge mosusu tozaka mosali na nzamba ye ndenge abali otiki kaka kei papa rafa bai otiki akei okotuna mosali na nzambe te lobata liloko moko mpo na nga soki mwana mwasi wana akangaki munoko totondi na makambo na mitema totondi na baproblème na bandako na biso tokomona mpe mpo basali na nzambe solo baza quand il y a le faux il y a aussi le vrai.
soko moni mosala nzambe aza ya solo koyeba tozana makambo na motema totondi nango Alléluia. tokende pa ya nani mpona kokende kosolola Alléluia. tokende pa ya nani mutu mosusu aza azoluka délivrance mutu mosusu azali wana aza rejeté aza na bablessure intérieure mutu mosusu azali wana aza ndumba azosalaki ndumba contre volonté na ye nazoluka lobiko ekowutela wapi nani akosunga ye nani akosunga ye basali na nzambe bazali awa de vrai nani akosunga ye. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Nazo linga peza makambo ndenge zo matela invité na biso apemaka nani akokamba yo. Bien-aimé balobi négociation. Moi soana négocier parce que berger basali na nzambe na kati ya ndako. Yo kombe basali na nzambe kande to leka boyo de jo bandi critique. Ma fifi nga ote ya nina. Il y a maman Karine dans les ni barotéa. Mais Raya Bible bengue prostituée. Un Dieu qui ramasse les choses folles pour confondre les sages de ces mondes. Et puis un lobby ah maman omoni so ozaki yuma mokila to na bonzambe ozaka yuma. Na linga mwasi oyo modèle na ye parce que ah maman sage to ka la stratège boyebi comment biska maman Karine luka ba kombo na luka ka ba kombo boye parce que na tali histoire moi so le lenge moko nanga. Maman Karine abika ye moko te na biki sana libota nanga. Ba Nadege mbale tila na ba pasteur Gimbala bango lelo libota nanga za na Yesu parce que bakutana kina mwasi moko Karine mbale oya nyokola ka libota na ye abima ndenge moko na ba Rayab mwasi o a négociaki. Yes. Bien aimé négociation ezali très important maman Fifi na vie. Négociation au biso tozo lobela ezali susu likama mutu te aluka maman Fifi le Saint-Esprit est là. C'est encore possible. Yo peut o saisir opportunité nenge Rayab wana azwaki yango. Tozo parler sur la foi, tozo parler sur la bénédiction, c'est bon. Mais ça ba stratégie o Seigneur to ko yebisa mutu moko akoma ki down, akoma ki désespéré, asomona kama benyo sa mokili elata ye. Alors maman matela biso susu mozindo po otalisa biso mwasi oyo abika kaka ye moko ndenge yebisi biso awa yebisi bato na libota suka longe kene boni. Maman bika ki ye moko te. Alléluia. Tant basali na nzambe bayebisi babi zwaka singa na oyo tshela ki biso wana parce que eloko toyeba ke abatela ki bango abombi bango après alaxi bango tala mwasi tala nzamba bande ya ko utiliser après si on a ba directive ayi se rambi bo kenenzela o bo vanda 3 jours après ne bo bima ta non nzambe de sa koti de abandi ya okota makamna bandi ya ko sala ndumba komi ko diriger basala oh yem ta pesi ba directive ko bo makama 3 jours e banda le loter avant si ba bo vanda 3 jours après 3 jours ala nde bo bima bo za chemin na bino bo kende allez abisi ko bolobini ah ba on peut abisi abika singano yo tshela biso na biso to kitela yo kanga ngota biso to leka to ebake awande poto sauver yo makam na eba bango pe ba memi ba ke ko yebisa mukonzi na bango tala kuna mwasi ndumba ya mbibiso mwasi na ndumba sali bwa zongsi bwa baloli boy ali ye pape si bango order bo ye ba ke tangu boko kende kuna bozala sûr que mwasi wana na libota na ye bazala sauver. Maman Fifi yango moni Bible to yebisa biso que si tu crois tu seras sauvé toi et ta famille. Amen. Et banana Bible histoire ya Rayab. Tant que tu parler par Rayab ba Jésus na ba yakité. Oh yes. Tant que tu lobela awezaki makamwa ba marité. Yes. Tu lobela ki kala ya Rayab. Kala. Tu lobela makamwa kala. Ba descendant. Ba descendant ko au moins qui a saisi opportunité. Ce que yo est-ce que ba sana nzambe ba ya dia nanda kunyo ko saisir ça? Ah. Fongola biso maman. Voilà des questions. Alléluia. Question malamu nde yango. Alléluia. Yo na ngai. To sala kande ni tanto mona ka basani na nzambe. Yo na ngai. To se comporta kande ni tanto mona ka basani na nzambe. Oyebi basani na nzambe so ba ya kana banda ko batu pamba mate. Amen. Come on. Musali ya nzambe so la ya kana ndako mutu pamba mate. Soka ye. Seke nzamba tindi. Yes. Siko yo tangu ya ko yambaka endeni. Soko moni pe musali na nzambe ye na pe so secret moko ndeko na nga. Soko moni musali na nzambe ye pa na akomi mal à l'aise akomo luka kende. C'est que ma beza. Come on. C'est que vendeli na yo za bien te. Yes. C'est que façon zale les amalamu te. Parce que Moussa na nzambe soka ye aye kotika bénédiction. Moussa na nzambe soka ye aye poko sa mission on nzamba tindie na ndaku na po ba ya solo ba ya kana bandako batute. Yes.
bayaka na banda yeba nenga ko ya mamusana na nzambe soka yenda ndako na libère-toi il faut que lobaka il faut que saisir ka opportunité quand tu as au monique au hasard solo loba makamno libère-toi ko zo délivrance kaka na nzela wana ndi ya délivrance moi so qui délivrance po ayamba ki basali na nzambe malamu na ndako na ye le bienfait ne meurt jamais le bienfait beba kalango te ata yo moni yango te bana o ba ko mona yango bolamu jamais kufa nzambe pa bosala ka mutu te na bienfait na ye nzamba bosala ka mutu te yo kei kuno sali ba dona yo nzamba bosala ka na ye mutu te nzamba bosala ka te moi so apesa ki bango sika ko lala e memeli lobiko apesa ki bango sika ko lala e memeli libota na ye lobiko nzamba saleli miracle nzamba suki wala te mama moni nzambe so alobi asepelisa mutu asepelisa ka penza mutu akendaka au-delà de ce que même toi-même tu penses yo ko senga anzamba memio na z nzamba ko kota makambo na yo akota ki ya ye moko te makari akoti ya tata na ye ya mama na babi na ba frère na ye donc libota mobimba donc ça veut dire tant babimisa ki wana balobi na mboka ngwe tant bayaki avant bazwaki na ba or babilo dans les biens donc ça veut dire moi si on a fait na kati ya biloko na bazwa donc ye pas bien donc cela veut dire nzamba identifier alléluia nzamba identifier raya na kopo za ya yete donc alléluia bien aimé est-ce que yo ba identifier ko kana biloba lo yo ba identifier ka okaka na kofinga basali na nzambe yo ba identifier ka okaka mama fifi na zana eloko nini bien aimé mais moi sandumba atala ki basali na nzambe na ndenge ba nyonso tu batala raté nzambe a localiser moi suwa nzambe identifier yaya kende nzambe identifier ye nzambe localiser ye nzambe ya zuiye na kati ya ndako ya salite pona ko ndako ya salite ndako ya salite nzambe ndako kindumba ndaku ya bula ndaku moko donc yankele mama yankele mutako ko vanda te na kati ndaku yankele parce que balobi na biso so omoni mosala nzambe omoni nzambe donc na kati yankele nzamba yo vanda wana nzamba lali wana nzamba vandi wana leki pongi na kati ndaku yankele 3 jours alali na kati ndaku wana nzamba yo ka mutu mkele te nzamba yo ka mutu kele te lokwa kaya lobaki ke ngai na yoki na ndimi azui foi na ya vandisi donc ça veut dire que le gars na yoki mama a renoncé déjà a renoncé qui a boyi na ya masumu alobi ngaka kanzambe wana nzamba lingaka tanto boya tanto lobi je renonce ya koti na action un dieu de réparation ya koti na action et puis action nzambe tango ya kota na action abani ko fungula na bisika ba fungula te abani ko panzala bisika ba panzala te nzamba abani ko tchaba nzela la nzela ezalaka te nzamba ya koti makamna ya abani ko tanga sa kombo na bato kuto ndima kite lelo to tanga ba David to tangi Arab oh my goodness lelo to tanga ba Abraham to tangi Arab ok na hébreu kuta Arab azali eska ba lobela foi Arab et puis ba succès Arab te ba continuer ka la prostituée komba on esaka bien oh donc maman na lela kombo na moite makasi esaka na lela mo moite on saka ndumba wana témoigner esaka ba bien na biso mama kari ngana lela kombo na moni mama kari na bibana na biso ba lobi survivant oh my goodness omoni yango na ole na nglele na oyo ka mo sentiment mais on peut luka ngo yes ça va bien na biso mama kariyo zali donc o ba bengi survivante amen nzambe abatela ki parce que yebaki ya bongisa ki pona yo yango na moni bino ba arabe vivante ba arabe o to yebi bango te yo to mona yo to yebi ozali ngana sa ki ndumba te mais je me retrouve là na rejet naza komi mona wana na kati ya rejet za makambo belé amen rejet za la makambo belé mon Dieu mon roi rejet eza la bandenge ebelé na vie ozomona moi je me retrouve on a cause la sincère na ye a ko se retrouver na kati ya arabe on a cause la sincère na kati ya ye a ko mona sika nzamba lokota ke pa to solo la likababa lokota ka esika nkola ke na kozwa mu ya ngone masolo to solo la e aka ya kindumba te ezande sika nzamba ke na kozwa mutu
bamusu alokota bango na kati ya région neti babiso bamusu alokota bango na kati ya kindumba bamusu pa alokota bango miyibi bamusu pa alokota bango na kati ya bondoki bamusu alokota bango nzambe ko na songi nzambe alokota mutu na ekobo kaka Rayabu wana ti descendant Jésus bima kama kama nzambe kwa biso na Jésus Jésus bimi na descendant donc nzambe za mystique nzambe za compliqué nzambe za donc na ebisa yo papa wana donc alekelanga makasi on alekelanga silinga na ganga kaka Yesu azamalamu Azamala koko pesa ye bien aimé. Est-ce que vous comprendre? C'est encore possible. Maman même biso même oh my God. Tout est possible à celui qui croit. Alléluia. Soko ndimi na nzambe, nzamba ko salela au-delà de ce que yo mokozo penser. Et sika oyo moni ke suki et pas nzambo suki te. Et sika oyo zo mona ke désespoir pas na yo pas nzambe za raté. Nzamba za kana na ba moana te. Il suffit juste ya ko renoncer et ya croire. Maman tika na topé ma place wana. Bien aimé, to nga to bisa mutu renoncement sincère. Moi aussi parce que Dieu ne voit pas l'aspect extérieur. Dieu voit nos cœurs bien aimés. Tokoki ko ganga mokili mbato yena ba réseaux sociaux ne tozo le bla kombo en Zambé. C'est bon, mais kolo avoir à utiliser Rayab atalaki aspect ya kindumba te. Oh my God. Zamba lokoti yena se. À identifier à localiser kaka na kindumba oyo moto ndeko yozo la nangai. Oh my God, omoni ete ngai na koma down ta mususu po longola bazemi ta mususu po kata ba trompe ta mususu po yiba kimbongo batsa yo na Facebook ba publier nidité mobali na yo. Bien aimé, c'est encore possible. Renonce-toi. Bible dit celui qui cache ses transgressions, bien aimé, ne prospère point. Mais celui qui les avoue délaisse entier la miséricorde. Ah maman matisa no ke lengi bo konza makosa raté. Tala basi ya boende ko la zolinga. Kende na biso mama. Abimisi Jésus. Descenda ya ndumba. Ndumba. Oh biso nyonso soko yo ki ndumba biso so to yebi mama. Alléluia. Ndumba batu nyonso soko ki ndumba biso so to kritikaka. Ndumba mais nzambe na lula. Nzamba azu mwana mwasi akevanti na mikonzi. Alléluia. Azu avanti na bato minene. Oh, azu avanti na ba David. Wow. Tozo histoire à David Toché, tozo histoire à Arabe Toché. Il n'y a pas photo comme on dit. Mais talent nzambe bisika ke ko placer. Nzamba ke ko localiser na ka David tenda ko so izaka bikoke. So pe zaka munene, so pe zaka mukie. Donc yebanite so pe zaka manzanza. So pe zaka matiti to ebite. Mais nzamba kenda kuna. Donc ça veut dire nzambe se yebaki moi si on va même moi si on a yeba yenda depuis le ventre de sa maman. Asia yebaki azaki déjà na un bon plan. Azaki déjà na plan malamu pour na nzamba si abongisela qui est déjà nyonso. Alléluia. Donc eza etikala kaka yemoko abanda siko ko renoncer. Yes. Dans la vie il faut renoncer pour mona loboko ya nzambe. Faut renoncer te moyen mona loboko ya nzambe zate. Yes. Et quand tu es chrétien en renonçant, est-ce que foi na yo? Parce que cette femme avait la foi. La foi risque. Et loko oyo sauva ye ezali kondima na ye. Amen. Tango yoka kililoba na nzambe. Alléluia. Ya kangi yango. Azisi ko foi na ya bandi siko ko salela nango musala. Abandi ko matisa siko foi na ye na niveau. Nzambe siko atali ndenge nini foi na ye wana komaki na level no komaki wana baloko et déplaçaka. Bali foi déplaçaka les montagnes. Foi elongoli ye na kati ya ndako ya bondumba. Foi etambusi ennemi ke vanisa ye David. Ça c'est la foi. La foi c'est une ferme assurance des choses que m'espère. Mais comment on a l'habitude maman maman. Ce qu'on est là est-ce que on comprend des fois il y a moi sur une femme audacieuse. Moi ça risqué. Et bah soda wana ba ye. Ya Jéricho. Moi ça risqué foi l'obité bazate obike kozana nzambe soka identifier yo après ça ba autorité spirituelle moko automatique parce que ba soda na ba koka kokota même na ndako ba investigation mais liloba parole nzamba aveuglement likola moi ça ndumba ba soda ba yoki kaka la parole yango nazolinga na ebisa moi c'est encore possible la puissance de la parole libère et liloba na soki vandisa mina Jésus ayebisi bango ba keiboyi ba tosi et puis espion wana ba tosi Rayab 3 jours la résurrection donc banda kala maman yango na loba ita on attend que ngabi mama 3 jours eza lelo te
mama 3 jours Donc, Jésus akuta ngo nde. akuta ngo Oh my et bon bango goodness. baba ne déjà 3 jours Yes, 3 jours. baba ne déjà 3 jours Oh, yes, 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 ozomona yes. makambo ne donc nzambe azali nzambe omo bato wana dans aveuglement ni les gens bakota kuna pe bafuye bakoke kokota bafuye ndeti na poto bo Bapanzi. babeti ka porte lo bateba ba il faut to kota bapanzi mais plan après bango nzambe kuna plan séduire pe bango ti plan nzambe nzambe a mystique plan nzambe yango tozo bana mwasi moko il faut matisa foi na yo Oh. bisika mokili lobi non yo loba oui c'est encore possible avec Dieu. Yes. Je peux récupérer tout ce que j'avais perdu pour ça makambo salité Yes. eza musika na yo nzambe lobi renoncer boya bien aimé avouer le passé non c'est déjà le passé qui lobi na yo nde tozo lobela te makambo kala se buakami alobi ne considérez plus les événements passés. Yes. Tozana kilelo. To lobela makambo fifi malila ya kilelo. To mona qui est maman protocole. Mais lelo to identifier yo servante de Dieu. Que Dieu vous bénisse le pasteur Emily Kayumba pour la musala kitoko obozo sala. Maman, to comme peut ko kende na biso na suka. Moi suis au rayab à sepel. Ça mon niveau na okitati na yo ko ya pamba. Pour no sentir penza que foi moko o eza ko risquer. Et ben un miracle. Foi o yozo mona anga mobalo sula. Non bien aimé sangi sa foi. Onga ina zo bala bien aimé Bible lobi ke raya ba bikisa ki yena libota na ye. Yes. Koto batali sibiso ngamba libala te. Mama po batebele ba koma kaka sujet surtout soka zo bala nam te. Ache comme poussa na ya comme ko kanga bato so bandoki. Bien aimé c'est encore possible. Oh yes. C'est encore possible bien aimé. Comme il a lisa mutute oponga na balite libala na lo les ate. Bible tali sibiso raya ba bikisa ki yena libota na ye. Atali sibiso que yena mobali ne balobi libota na yes cela veut dire tata kulutu bandoko batu nyonso tu babiki ndeti biso lelo oyo baraya bakarine mbale. Je suis témoignage vivant on a biki sangai mon côté libota na ngai famille na ba belle sœur tout baza na réseaux sociaux baza ko landa nzambe oyo ya mutu o ba betaka na ba papa bodi mbala ba pasteur gi ba betaka mais nzamba utiliser ngai lelo mabote biki mama matsa mo volume vraiment otata biso ko ndima ngana nini atele biso foi na renoncement moi si o wana a imparta ki lelo Jésus bima omoni alléluia foi eze loko moko ya mutuya come on mama foi eze loko moko eza deep foi eza liboma amen moni foi eza liboma c'est quelque chose que eza oko calculer en côté eza loko moko okoki jamais ko tiango o planifier ngo foi eza loko moko boyeko oko yoka na matoyi ba biso babina o kende na ndako papa Raf banda ko kombola kotuna te na ke kombola ndeni telema kende amen parce que oyebite loko nini nzambe azo salela yo na kati ya makambwana foi ezali babi don de caritas pesa alléluia pesa donc kotuna te ono nisiko na pesa ngo livre ça na nini pona nini yo pesa kaka alléluia ça c'est la foi moi ça c'est moi je fonctionne comme ça il faut que le barape pona yo moko moi ça c'est ma foi ngane na zabo na zaka nga liboma na kati ya makambo ya foi na nga donc crazy so na moni babi o lutu na église ezate na soki loba na zanga mais so na zana ngona ko kima mbangu na ke na sombi lutu wana oye ko lutu wana mambo sa lobi etali ngai te mais na yebi ke lutu wana e ko sala quelque chose e ko se manifester na bana na ngana bakoko na ngana e sala donc na zona on a dit que Seigneur que ta volonté soit faite la tiki na multipliera pe prière te na multipliera te na binzambe na onga la sali yo continue na o Seigneur sili la foi c'est quelque chose d'énorme renoncer ce qu'on renoncer nzamba lingaka ko renoncer ozi foi na yo tie wana nzamba boya ka mutu te ye loko alingaka ka yo renoncer peu importe msoso ko mituna ngana likambo na sala ou bien na makambo na salaka est-ce que nzamba ko zwanga est-ce que nzamba ko se manifester na vie nanga nzamba ko sauver libota nanga nzambe ya sengoka o renoncer yaka lolenge yo zali yeka nzamba no akenda ke parable la prostituée akota na kati ndaku na epa vandi kaka nzambe wana ndazale nzambo azape lelo nzambe wana ka muta ko bongola pe ya yo yo yaka kaka renonce et accepte o renoncer on dimi kolo. Bien-aimé dans le Seigneur, vraiment, maman Fifi Malila, que Dieu vous bénisse. Maman Emily Kayumba, merci pour nos soldats qui nous ont formés. Tant que nous avons maman Fifi Malila, tous mon église, si, tous mon les révérends, merci. Tous le bel rayab. Azaki ka na foi moko pamba te. Azaki moi si moko azaki na foi moko avec détermination.
namona te ya Jonker. Sur la croix, il m'avait dit que tout est accompli. Situation nanga ye moko mutu ayebi yango. Yango nzamba talaka oyo eza kati na motema. Disposition na yo oyo za nango. Nzamba talaki teni moso na tombo ba prostituée te bi mutala ta mini, il faut boire kama. Nzambe teni na yo o to yebi ya ndumba tika ka poitrine libanda. Abwa ka même kolo wana. Nzamba localisé Rayab. Tenue correct. Nzambe a changé. Yoko yoka o batu ba oloba te. Po nzamba pambola yo mama Nelly Fatouma autuna na volonté ya batu. Maman Candy Blanche, God bless you. Po nzambe asalela yo akotuna na ye batu te. Aza peti na ba avocat te. Po tango asalela ki Rayab prostituée na kata Jericho be église ezalaki batu ebele bazalaki. Mais nzambe wana atalaki mwasi oyo kolela na ye na kindumba tango atambola na mibale ebele aza kolela nzambe okambola na kindumba to kopambola mbongo te pona futa bandako. Okolongola na situation te pona baleki na ye. Nzamba bandeko tala motema na ye. Tant suspect ndumba ya bana tchape dim na ye. Tant suki ndumba za ko soutenir pe na kati église. Ya wana te baba mbongo ngo bisika eutaka te mais nzamba zotala nde disposition ya motema. Ya ngo muto sala kama kamna be influence bien aimé tika na yo. Sala ozo sepelisa nzambe. Amen. Nzambe wana na tour na ye akoyeba na kopambola yo mwasi ko ariska fois. Mama poso ba kangaki ye. Tala vraiment niveau wana soki ba kangaki Rayab. Algaka suka lolenge nini mais comme nzamba talaki intérêt na ye ezaki na kati ya makambo wana akokaki ko permettre te mabe eya ndeni ayeba ike ba ozongela ye ndeni ayeba ike bato wana ngana libota na nde bakendaki wana kasi balobi nini bokonza royaume de cieux eza pona ba violent po soki pe babimaki assurance nini azalaki na ngoke ndenge bakei wana bakozongela ye juste la foi. La foi qui déplace les montagnes. Alléluia. Foi o ezanga limite yango wana nde yazaki nango po azali na assurance te bato yo yebite omona te elo ni yebisaki okende ka bolobi na moko mbo yabiso cha singa tokoya cha elembo wana tanto ya to mona elembo wana eloko nini bazaki azaki nango na mutema neke bakoya à part la foi apesinga ba thème ebele yango tozolinga koloye biso bien aimé to comme ko chite bomoni 1 heure en hôtel mais elengi nzamba koyeba na kopesaka yango kola lobaki ete la stratégie tellement kende renoncer ndenge mama yebisi biso j'ai parlé le loto somona basi ya boye babimi na calcul na biso to yebaki yango te mais moi Dieu m'avait dit que maman suffit qu'il y a les choses mais autant opportun nzamba permettre et servante de Dieu oyo azali maman na yo aza ko kambaye na makambu na nzambe mère de la foi maman suffit ka pinga que Dieu vous bénisse bozawane belé bo partager ma terre oh pour Rayab moka telema moi c'est moka comment qui désespéré à comprendre c'est encore possible de récupérer tout ce que tu avais perdu. Comme tu es en vie, bien aimé, il ne faut pas désespérer. Avoir la foi, avoir la détermination. Que ma kambo atabalobi non, ngai pa nangeza oui. Obo banga vaccin ngai na kozwa. Les autres dépendent de la mind na yo. En tout cas, maman ngai na pesio penza 2 minutes. Oyebi selbota na nzambe bazolanda na 5 continents parce que toi na kata Fura TV network et ba don de caritas tout bato so baza maman loba liloba moko po moko toyebi kaza sauver na poko lelo feti munene na lolo et puis nzamba koyeba na kokanisa yo na libota na yo pona makambo oyebi na kofungola biso tina Rayab. À vous la parole. Nangina loba na famille moko, nangina loba na maman moko, na jeune fille aussi, nangina loba na ba papa parce que la foi concerne tout le monde. Foi ezaka pour na ba maman te, foi ezaka pour na mutu nyonso. Amen. Donc nangina yebisa bino boye. Renoncer. Et là on nzamba usenga biso ya ngwana. Amen. Renonce et puis yaka verrier simba foi. Avec Dieu tout est possible. Amen. Et là au mon côté elekela nzambe. Lisumu mon côté o nzamba pardonaka te. Nyonso nzamba pardonaka. Mutu kuto akufa pembeni na ena kwa moyibi. Makota lola. Alléluia. Akota lola. Donc pour na koloba ke nzambe atalaka passer ya mutu te. Atalaka présent ya mutu. Atalaka disposition ya motema ya mutu. Amen. Yango nde nzamba sa atalaka. Na nkana loba na mutu moko. Croix Nanzambe, renonce, accepte Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur, et toi et ta famille, Bokozala sauvé.
Alléluia, God bless you, maman. En tout cas, tu es bien, tu es merci, maman Nouchka Ebenezer. Merci, Achille, Kaluma, Sambi. Merci tellement, vous êtes belé, bakombeza komata, ndeko, kozala, ko désespéré te na vie. Kozala kamuta ko banga bangate. Nzambe na biso, azan nzambe ya timidation te. Nzambe na biso azan nzambe esprit de perte. Makambe belé yozo louper parce que kozana ko banga ebelé. Au kata, au tumba, au salabo est bien aimé, c'est bon, mais il faut avoir la foi et la détermination et renoncer kaka namabe. Bible dit, celui qui voudra sauver sa vie, bien aimé, la perdra. Mais celui qui la perdra à cause de l'évangile sera sauvé. Voilà Rayab. Na sena mama kumbi malosa te comme na Jésus abotami. Tala oyo histoire ya mutu moko azaki tina te. Oh my God. Musa nyanzambe moko bazo finga yo tango nyonso nini ko bima kuna. Est-ce que yekuta zaboye ba critique wana servante de Dieu to serviteur de Dieu et ko isayote. To yebe ke toza na chair. Rayab azaki ndumba mais a renoncer. Yo peta muso za ne loko moko wana ministère. Mais loko moko zo kanga yo lokuta moyibi ene jalousie, renoncer au péché et nzamba ko sala yo car c'est encore possible. En tout cas na pamboli nzambe, merci vraiment na batu nyonso tout bosaki ne siko maman Nelou Fatouma, c'est encore possible de récupérer tout parce qu'avec Dieu tozo kende toujours likolo et nzamba lola ayebana ko pambola bino penatiki mama ayebana ko pambola ko pesa bata mususu bana na yo nego bikisi yo na libota na yo bandeko na France bandeko na on en attend biso to benga ngo ko dédier te libanga et ça là moi bien. OK. Bon na bandi famille sisi na pesi bino mbote. Hervé, Ryan, Bralé, Hachi, maman, na pesi bino mbote belé, je vous aime beaucoup. En tout cas, maman Karine, papa Raph, en tout cas, merci beaucoup. Nzambe, na Lola, apambola bino, encore, na pesi encore un grand merci à mon pasteur Jean-Claude Kayumba, na pasteur Kalex Kalo et maman Émilie Kayumba. En tout cas, on va permettre ngana zana bino awa yango na sengi bino, merci beaucoup. En tout cas na muta yambi biso awa, en tout cas to pesie ba merci ebele a pesi biso espace na e papa Hervé kombo ya mwana ngai ya liboso. Donc yepe mwana na ngai papa Hervé, en tout cas nzambe apambola yo Fura TV et kende toujours liboso na kombo na Yesu Masia. Merci, merci. Nabino nyonso maman Béatrice Vangu na Pesiombote ba maman nyonso église en mission. Merci pour notre soutien nabino. Merci maman Francina Kalou. Merci na ba embale nyonso. Oh bozana Congo Nadège embale dai embale nyonso na pesi bino bongo so babito tangi maman Claudine Mosengo omokoko te. Ah wana penza mabe koti na kati émission miroir. Na papa na ye kuna Mosengo Alexis nzambe apambola bino vraiment a papa beba lipodo mobala latari na cœur noble bango ba partenaire ya mission et miroir nzambe apambola maman Anna Jetou vraiment ba dédicace na mino babili bange sala bien yesu mo alinga ba sanjula et à mon boss papa Hervé Vika ah et simba combattu mais jamais abattu maman na biso maman grâce à Vika nzambe ayeba na kopambola yo et mon frère Feli Mumpini depuis Hollande ba Mumpini nyonso tu ya bino bo kamata bisou wana ba yangai vraiment merci na maman Fifi Malila ba Malila nyonso na mona che papounette ba Malila nyonso nzambe apambola bino vraiment merci à mon coach Raph Luza Diongongo miroir de makam samedi na 21h. Vraiment, tu peux s'y battre. Bye bye. Yesu azamalam. Malobana yo, eza lokola mvula. Oyo ekokwea na se. Ekozonga kate yo kimesala misala awara sena moi ilaka na yo ekobeba kate oyo pesinga nanya botola
mokolo baki tokoleka